Bambote bana mama ba o ba jiraka penza ba komi kondima que c'est une fille bien makambo komi ya kotoka makambo bandoki ba komi kobima bandeko le koye ba to koye ba kaka la vérité to lobite ba tumusu baza misantu bango nyonso baza ndenge moko to boy to latisa Saint-Pierre to déshabiller Saint-Paul Saint-Pierre na Saint-Paul bango nyonso beba santu to yoka na bokebi manike awa pesi Karine conseil na bay na bino nini si tu es capable je peux me comme ça le baki malamu va na Karine ki va na bato mususu bandoki bako mobima mukaso bazate na lancé bango de faut ça 20 épisodes à plus combien titre théâtre à plus pour ça la fin épisode à plus so boko ki fait ça ta 10 épisodes à plus voilà le kuta na loba libala Karine et Simba te Simba de c'est une fille bien alukaka abo mamoto ouais mais Karine elle a été juste mal entourée voilà donc conseil au kopesa ya mwana kaka aluka elle était mal entourée et puis asa toujours mal entourée aluka zonga ana suseli bala makasi aluka azonga yemoko moi c'est libala zaka yemoko ana camarade partout dans le monde conseil à Karine Mokonzi maniqué créa buzzé Naniké au créa solo non solo ouais qu'est-ce qui prouve que non solo naloba libala Karine et Simba te Simba de Simba de na bana Simba te ana charge belé ana charge spirituelle ya makasi ah bon Maniké ça maman prophétesse ton pourquoi ezalaka kotala mais c'est une fille bien alukaka aboma moto na bato belé elle a été juste mal entourée voilà donc conseil au kopesa ya mwana kaka aluka elle était mal entourée et puis asa toujours mal entourée aluka zonga ana suseli bala makasi aluka azonga yemoko moi c'est libala zaka yemoko ana camarade moi c'est libala azaka yemoko ana camarade ça dit beaucoup maintenant mon kilipe mutako tikala yemoko te pelelo oza yemoko boya bato mokili mais oyeba ozala nde bien entouré ozala mal entouré te pola au mobile na oza toujours na parce que ba on so ba oyebi état d'esprit na bango te conseil na opesa ka ya mwana en tant que sœur conseil a bien vraiment continuez à vous abonner sur Miatem officiel vous n'hésitez pas à Miatem officiel basali ba buzz to ebité ça qui vérité masqué par buzz et ba monique maram nangé ko be baba ya ba bongisa moto nini balobi ke za buzz o eleki ba buzz nyonso ya 2020 uta eza boya kine makam na bango ebeba bango mona biso ba kuyonte mutu azoba lokwa bango azate bango nde bazoba po basali likambu ba filmer bakanti esa soni to critiquer bango et bon siko so bango eza buzz et bon siko ki lesbienne pe ya buzz vraiment ki lesbienne maniko fongoli sous page siko na ebekte ki lesbienne sous na kale moi je suis lesbienne o abima ki abaki ya remorque en grâce ape buzz maniqué bazate oh wana za na fiancé oh wana mobali ana mwasi na poto oh wana pasa na mobali na poto na mibali parce que ba se nourrissant na mibali alors ba mona ke makam na bango ebe baba ki baba besoin ba sala contre banani abi buzz basala ke lo mobo likamanya manyango nalingaka ye malgré tout makamususu mais azalaka mwa koloba bien apesi oyo ezali ndeko na ye Myriam conseil alobi ya Myriam yo ko opesaka yo jamais de la vie oko tinda mbongo ya fingela ko bato alors ya Myriam vana na ndako na okokota buzoba ya masa na obike ngana kamwe ngaf mande na zaona ibike yo za cause am d'esprit yo ba ko somba yo te mais ko yo ka bodio monde bimi wana vraiment en tout cas na regretter manya pona ofinga bato bino sanga ki ba pesa no ba euro manya ngana regretter na ko défendre ba bengi bino bana wana ba pesa bino ba 1 euro bino na ba mura esoni loko ta poto bazobenga nga ya somo mwana tanga bakomba te kutu ezo lekilanga taka mo pote pour faire papa lui vita bengi nga komika Paris na ko benga nga atuna nga vraiment que Carmen oya pourquoi manya camarade no komisa wana akosa maramboto yoki na ba réseaux sociaux na bimo pote kende pe mana kimia ye lokola nga lokola ene ebinde na fonction na fona lukaye to ces émissions tongo yo ko mo ko comprendre pe manya za mutamaele mwana pe boko zo ena ba jana te ba $1 pour no finga mutu ce qu'on a yambeli bino yemo ko mboyo ka réponse ni manya voilà merci d'abord Odia parce que oboyina ko défendre 5
koyokanga moko na sepe na idée wana. Pourquoi oko défendre ngate pourquoi parce que na éviter un héros eko convaincre mutu nini na éviter un héros eko convaincre mutu nini pour afingela ye mutu et puis déjà omoni poto kende ka tout trop vite ceux qui te bito tout développer les cambo parce que to moni ba voice il faut to le ba vérité to moni ba voice na les news des stars comment ya Miriam Wete abande ko solula na fi wana komoni nani Blandine Omari. Est-ce que tu as une étape moko Odia, est-ce que tu penses que Ngani Nazabo n'a cause à la convaincre n'a monté combien? Na monta combien Odia? Est-ce que bango bakantaka kende to na YouTube ka boye ba konfeka biso? Est-ce que na vie réelle boye okoya pe boye na solana Odia pe même toi c'est pe na Odia di. Moi ne ponyo tambo na Odia ba savanga na kosa posa la Odia boye funa pesoni. Wani za monti na ngati. Nga ba konfeka ngati. Nga na makamutu na sala YouTube contre cœur na motema na ngamoko. E uta na motema na nga. Na sala ngote parce que muta tindinga. Est-ce que ebisanga no na ba voice wana se bimi wana. Oh na kolo basu na bina kenine na sa on a biso Miriam Wete. Nga na kolo beloko moko Odia. Omoni na mokili soko seli mutu bola moko linga kate mo mutu wana a se soumettre na yo akoma nete esclave na yo parce que yo mona ko sele bola mo. Botela likamba lobeli Karine abi ya Miriam. Yo kati po salela Karine bolamu. Il faut Karine se soumettre afukama alela. Bazolo balikamboyo manya polisi mdeko obetela ki bango tolo moni likamanya manyango nalingaka ye malgré tout makamususu mais azalaka mwa koloba bien apesi oyo ezali ndeko na ye Miriam conseil alobi ya Miriam yo ko opesaka yo jamais de la vie okotinda mbongo ya fingela ko bato alors ya Miriam vana na ndako na okokota buzoba ya YouTube te oyo eza ko dimine bato posa la Odia boy funa pesoni ozo comprendre wani za monti na ngati nga ba konfeka ngati nga na makamutu na sala na YouTube na sala ngona contre cœur na motema na ngamoko e uta na motema na nga na sala ngote parce que muta tindinga. Est-ce que ebisanga no na ba voice wana se bimi wana oh na kolo basu na bina kenine na sa on a biso Miriam Wete. Nga na kolo beloko moko Odia omoni na mokili soko seli mutu bola moko linga kate mo mutu wana a se soumettre na yo akoma nete esclave na yo parce que yo mona ko sele bola mo moboy wani za bola muti même Bible le boko pesi na gauche na droite yibate et le bango pourquoi parce que bola mu nzambe ne mutazongi sango soki yo commencer la mutu wana lo na mutu akrecha ka Karine pesi au conseil Miriam akrecha Karine ma pesi au conseil à part no ya mimi soko seli mutu bolamu zwa mobile mutu wana à vivre en ignorance mutu wana ignorer bolamu nyoso to mutu wana vivre en ingratitude parce que ngalo ba déjà ingratitude eza condamnable mais eza nango logique na vie loyale na vie normale. Tout le monde a ingratitude dans le monde de la musique. Tout le monde a ingratitude dans la amitié. Tout le monde a ingratitude dans la relation amoureuse. Et il y a un mobile qui me passé. Ingratitude, c'est pena ma bé. C'est position te moi nanzambo ko ndima. Mais moi nanzambe so opesi na droite, gauche ye bate. To souffre na ben ingratitude. Wane za ma bé mais bon. To sa nini. À moi nzamba bien à moi la vengeance, à moi la rétribution. Moi c'est na souka c'est l'ingratitude. Soko seli mutu bola mukanga mabuku vanda tika nzambe azwa charge ya place wana parce que bolamu epolati bolamu soko seli mutu bolamu kofuta yo ata na yo to komi ko kufi bana na yo de génération bomona bolamu oyo bato sala kuna bato kanga mabuku vanda c'est pas la peine ya koloba. Ozo comprendre wana kena kaya mimi c'est pas la peine ya koloba ya mimi osorana mutu nyoso peut-être au kabona na l'autre là yo oui et aussi yo peso vandi il faut le baka que oui na pesi sikoyo conscience na nga pe raison bato wana pesi ba vandi ba opesa nga pe raison ke yango na kutu Miriam Wete fanda na yakanga maboko malgré bolamu na yi linga to mosali bolamu bato bakoma opesa la raison comme exemple à bato omoni kutu kinganzi yeba lobaka biso peto zela to mona c'est pas la peine que sola on a ba téléphone on se comprend donc yo que sola na mutu na téléphone likamanya manyango nalingaka ye malgré tout makamususu mais azalaka mwa koloba bien apesi oyo ezali
ndeko na ye Myriam conseil alobi ya Myriam yo ko opesaka yo jamais de la vie oko tinda mbongo ya fingela ko bato alors ya Myriam vana na ndako na okokota buzoba ya YouTube te yoka toli yoka yaya yoka toli baleki baleli bana baleli seke nzamba zolela yaya tika kaka nzamba o récompenser yo toli mususu ya pete euche pa malika manyango kaboneta musuna muto yo pozaki na ye oyebi te position ya mutu wana parce que l'autre là ba batabaje so miko wana succès zate alali bake ba créer makambo na ekiri na bango tala niveau ya vie bakomi baseda ba vie na bango pona osala nyonso pona ka kombo no ezala toyebi déjà ba jeune na bango comme ye Myriam au perdre pourquoi vous comprenez parce que muto yo solane oyebi te so ba carbone de vrai. Ce qui est au Gabon de vrai parce que peut-être on s'est retrouvé dans ben na yote que non moto mo na seli bolo mume na s'est retrouvé dans na kati ben na été c'est même quand maboko na tia mkoe na nga o tia koe na yo pourquoi pas ni ko tia koe te et puis en plus to lo baba ke Myriam oza mo salibala zala mo salibala ngana comme mon on dit peut-être beaucoup de légèreté mo ba fille à poto pe parce que na ebite pour bova na poto eh mania donc ozuba to comme la légèreté donc ba ya Myriam ba légèreté quoi bon moni basi ya poto nde bo sambwisa bato bana ngo bo pesa ki mbongo ke musika te na baki bako balukela bino Myriam na pesa ki au conseil avant-hier lelo ba balukela bino na ba légèreté moko donc malika so comme le bano bo se fouti déjà. C'est que quand biso ba fille ba kibaze il faut to reconnaître ba valeur na biso poto na Kinshasa so na ke poto na perdre valeur nanga non on va na poto on marié tu fais ta vie ça la vie na yo ozaki na mutu na relation ça lokwa ki amitié ya yo za leki meza relation boye ba na ki tonke ba fille to bozaki ba master et c'est mi to va na kwa na yo bolamu nzambe ndazongisa yango soki yo zo la bolamu pour yo kona mi kwa bato yekuta sele ki bolamu ingratitude n'existe pas. Et dans notre chose, c'est là, attends le bolamu ya c'est là, otanga te. Alors, faut que nzamba zongi sa bolamu wana. C'est ça, il y a une vie sociale. Dans la vie sociale, les attaques, non, et ce que c'est là, il faut que mon kilomètre social, il y a un bar dans un poste mon yosa lingangate. Dans un poste mon yosa lingangate. Et puis, il y a un convaincre mon yosa linganga. Et puis, il y a un moralité pour mon linganga. Il y a un expliquer mon comprendre on a un loba. C'est-à-dire que là, mon dieu m'a zongi sango. Moi, on a kaya mimi. Parce que ma voix c'est sali bien te. Au moins il est vendre na YouTube boy. Et ana moto musuza lukaka. Likamanya manyango. Na linga kaye malgré tout makamususu mais azalaka moi koloba bien. Apesi oyo ezali ndeko na ye Myriam conseil. Alobi ya Myriam. Yo ko opesaka yo jamais de la vie oko tinda mbongo ya fingela ko bato. Alors ya Myriam vana na ndako na okokota buzoba ya YouTube te. Lobi malika byo mboni ezozo tonini. Pour ma pesa ke 1 euro. Olobi ba be Myriam ba pesa ba ba pesa ba na ba mura. Osopi bangwe boyo ka conseil susu ya pete. Fuango assez lango chantage, assez lango épisode, assez lango ba novelas. Non, mutu ni nyongo atande ba lobaka o na YouTube so za succès et dépendre ba code ozuelaka yebisanga no mutu ni nyongo isa namba obaza ba succès neti ba biso ba zozo nde ba lobaka tana za zozo ngo mutu ni nyongo pendo linga pe ata malika na kizozo na ina tindele 1 euro so yebisanga no OK futa combien d'agence pour mutu na zo 1 euro te ene kona ça veut dire que mambo ngomo boy ko boko voilà siko 1 euro wana moi je comprends selon moi que peut-être exemple mbo mutape sikaka ou de lukaka moi 1 euro mo bo pesa moura en train de ça dit quelque chose mo boy et puis pourquoi ya mimi oloba bongo quel est bango quelque chose pour ba finge le muto intel est-ce que ya mimi ndinga zawo na Myriam wet atinde déjà na nimbongo o afinge le muto peut-être janvier parce que ngani na vandi boy na yebi que ya Myriam soka benga ngai 2 fois 3 fois j'avais yo article moi 50 euros au mela moi J atikala ko bakisela ngate ko malika na tindo 50 euros mela moi J pour finge nga muto intel e bano ndelinga ba manipula ngate ngaso na yo
finga mutu na fingi mutu parce que na moni ke na convaincu na finga mutu wana na lobela mutu wana to soto na ko sala ba analyse parce que ba analyse na peut-être et comme ka ba insulte Miriam 50 euros wana ozaka na ba famille te to ka ozana famille so kota mwa mikeli kia bengi bango bana wana kota wenze wana soki ndeko na teka mafuta mbila soko loba lobeleki ndenge komisaka moto bandeko ndeko Miriam moni bana analyse na do sa analyse biso to na YouTube to sala ba analyse yango na ibisu yo na YouTube mutu to za libre ya saba novelas na ba épisode ponga bi na tana ngana ligara pe na ko saba novelas na ngana ba épisode nanga est-ce que tant on a ko sala ba analyse nanga so le temps par exemple na ko pese exemple to yaka pona actualité ba musicien peut-être so na bi que c'est le musique e beta te na ko finga c'est le te to lo ba juste vérité voilà mais longo la pese c'est le te azana e pe ka c'est le yo ozo comprendre donc c'est dire na YouTube eza bongo mais ce qu'il y a miremo wana do solo na mutu nyonso te poso yiki kaka kabone na l'autre boyo kasuli te ya pete balobi pe ya mire mwete soki ya mire mokonje soki pe Karine ko apena lika akaboni na mutu santira rien kokenda kolandaka mutu abokoma bakamadi bakamadi kaka po wa mwaseli bala malika yo pena mutu kolbana mire ya mi atinda ba 50 kiba ozo comprendre donc c'est-à-dire na YouTube eza bongo mais ce qu'il y a miremo wana do solo na mutu nyonso te poso yiki kaka kabone na l'autre là mabe résultat nango yango bilo kwa songi ba enregistrer donc et bibi kaka ke non yo vandaka ozelaka l'autre là kabona na batu nyonso bo ba deso ba comprendre que yo zaki na réseau kabona yi bongo ne comme mabe bongo pe mabe ozo comprendre ko saba makamona be misi ba voice na bango boy na boy eza click na bango na ba bango ba ma president ango na ba star na bango na be kiri na bango eza kiri na bango ba sala ka so mikolo na kombo star na bango eza te ça va to kende to sa to ningi sa zai to sala boy non parce que tu as vu que na internet actualité za moko biso kande ba osela biso ba novelas oui voilà belomba ne voilà o dia po ni ba lobelanga peti ni ba lobelanga te bilo linka to ina caméra actualité mo mutu mo ba bimisa actualité lo kuta to ya solo to epi to sale lengo analyse to bandi ko lobelango novelane to lobelaka mutu moko no il faut to lakisa bino capacité ya musana biso to lakisa bino capacité ya combien de fois to api na possibilité malika biboko lobelaka Karine mokonje te ba bezi bango pe ba beti bezi na wata lukuta o manike aboyi kuna po manike mtaboyanga alobi bolandela pe ya bango bonyo ya mire mongo sukisa bango kabalandaka na Karine mokonje bakompe kolobela bango tika bango baboyi na bango maliko boyi 50 we babangala oboyi 50 sale lo mo bekangi mboka yango to sale ngo ekangi pe yango na bazo continuer ko sala ba novelas likolo makambo nyonso likolo nango makambo ezala kaka esiko likolo nango to makambo ezala makambo na petongo ba lobela ngo ba sala ngo ba filmer ba sala ngo ba émission c'est-à-dire elongo nga malika te et changer nga pourcentage to te non zala ka malika mane de plus en plus nazaka na moi saboya choko comprendre c'est-à-dire il y a ba mire mi faut bazara na ba na éviter en fait ngai mutu to ko traiter nga ninga traitanga na YouTube mais sauf que nga na miyebi ona za na bato baza pembe na nga ba miyebi o manyaza vous comprenez na yaka pona oktia mutu moralité alinga manya non na yaka loba pour bato ba comprendre o manya o loba ça détend non loba likamuna na posa muta comprendre nga ndena lobela ya Miriam na fingi ya Miriam te na condamné ya Miriam ne parce que okoko na point resola na muto oyebi identité na vrai te nyonso aka po nuire Karine ba manyango na lingaka ye malgré tout makamususu mais azalaka moi koloba bien apesi oyo ezali ndeko na ye Miriam me conseil alobi ya Miriam c'est-à-dire au solo na vrai fond yo mona ke bon solo parce que yendi maza bi ma vrai fond et pas na yo malgré ye ba ne koloba aloba pe azokutu mobile nanga pesa Christelle Fernandez so Christelle Fernandez ana asaba faux compte ebele pona sacrifice ya mutu mo boyo ya kofinga bato vous comprenez
C'est-à-dire, ya Myriam, vanda na coin na yo, croisez les bras, tika nzamba bunela yo, bolamu epolaka te na yo répéta ngo. Bolamu ele epolaka te. Yo kati ba biso de vandi botona ba reconnaissance à bâtiment ou était ba célèbre sur bolamu. Ezali. Mais peut-être pour nous récompenser, on est dans le côté, peut-être c'est une possibilité, on a tout ça, bolamu moi boye marqué pe moto. Mais peut-être avec les temps, c'est-à-dire on doit la nzambe à récompenser. Nzamba ko o yo ko kabilanga. O kabilinga metam soke kutana matibo shakabilo mbongo na masina. Voilà. Ezaka o yo sale pa na yango no yo futi yango. Vous comprenez? C'est-à-dire, on peut le que non, comment y a un kabela ye, mais nga ba kabela ngate non. Yo kabara parce que ça convaincu au kabela nga. Ba o wana ba o kabelo te parce que ba ba to kabate. C'est-à-dire nzela no ko kutana muto pa kabelo kaka parce que yo za moté mon kaba. Ils ont bien loko ba Myriam faut ba sala. Vana nanda kuna yo gérer nda kuna yo ovanda na poto. Poto ngeza ngo paradis te, mais quand même eza siège yo mutuna mutafandi pa na yo kanga maboko vanda pa na yo tala TV na yo sala vie na yo. Soko kota na délire mo bona babuzo mo parce que ezaki déjà net le baka déjà le passé ne revient plus. Alors, quand les passé au rattrapant en 2021. Vous comprenez? Nous sommes des babouzoba. Mais moi, je pense que Myriam soit un magasin à Mobile Naï. Mobile Naï, à chaque fois, chaque année, chaque mois, ma cambo bimana combo nao. C'est parce que yo. Atayo muko ese mobile wazala kaka o to sa kufa kunda ikuna. E parce que mobile soka zala kamenga na nshi. Ki songi ko kanga maboko to ko kanga mnokote. Donc, c'est les motos là, mon fan na quoi ne peut se respecter. Ozomona odia nalingi na faire comprendre bato eloko wana likamba ene mais ya Myriam ya bibilo bofinga na biloka bato atakutu bato ngo ka bokotela bato nyonso baza contre Karine moni ka baki lokuta lelo boza contre ye bilo bokotela na biloka bato nyonso pour détruire Karine abebiseli bino réputation hein abo se défendre ba pesa biso ba 1 euro boyina boy oui 1 euro bako kabilanga pe no boy ete poisa ezape kambongo. Kaka Carole Kasséré comment ça ya poison cancéré comment ça m'a abi aller là fort abi comment bi qui na regretté ton autre émission de la lingela mania vraiment bon ba futa bon papa finga ba Myriam abi mabe yebi sanga no moto yebi que atindela malika mbongo pa fingela e moto aleka na YouTube aleka na les news de star aleka pa Marie lo mwaka aleka témoigner que malika nga dana atindela mbongo fingela ngentel non ça la moto odia c'est logique. Vous comprenez? Au plus de Tozaki na era Rams. Tozaki na era Rams. Est-ce que depuis na kuta na era Rams, ma kambo to sona era Rams na yo lo bona YouTube. Jamais. So to bito lo babé oh era Rams lo babé na biso. Pour nous on s'en fout. Mutaza likamwa era zate, mutaza na zate, eza juste eza relation. Amoni que na moment où isengi fa sola na moura aswana malika, aswana pona kaste mo sola déjà. Parce que oh yé pas sola na biso. Est-ce que tu le bon na YouTube? Parce que c'est pas la peine. Na ko sola na era mais na sola na katia era ti. N'évite de se comprendre. To sola na era mais katia era na sola na ngote. C'est-à-dire na koyo lo makambo to sola na era Rams, mais tam so era est-ce que yo lo makambo eza na katia na yi. Et bien maman contradiction. Et ça oh yé Myriam misalami. Ozo sola na muto aza frité. C'est ça. En fait, nana pour ça y baba paramètre na nyoso tu ya Myriam akota la ngoti. Ya Myriam mutu mo boy na ba betizo ba kombone kota. Avandi pena na kimi so téléphone sonné allô Myriam, yo yebite ngapi na longwe na ngai. Ngapi na sel bo ya bon. Ngapi na vana na ngai. Na so na ngavi na ngamususu. Sinon c'est les kitu. Ya Myriam so ngomi star. Ba youtubers baza ba youtubers baza place au moni koza dispo ba boka yo kende ba boka yo ozanuka na kombo. Parce que de fait que ba kombo na bini kota déjà na ba delure. Bo kota na ba ligne ba tumo beta musu ville le perturber salam. Alukande kombo ya lobia yaka kosunga. Ama musungilo kwa coach wana kosunga grâce au camarade na yo. Ye pas a coach ayaki ko coacher ndeko na bino Karine Mokonzi. Bongo te ma réputation tam so ekena mabe ba finga na bandenge belé odia lelo bato belé ba mona ke malika mane YouTube na réputation te mais c'est faux so na réputation te mais na gérable bato tout
o balinganga te. C'est-à-dire dans la réputation. Dans la réputation les aga na nyonso tout na kati wana eza balinganga ka bongo. Balinganga ka bongo. Odia, yoko tia caméra botie pena micro na wana obando finga malika na momeli diamba. Malika momeli shingo malika momeli masanga. Mais ce que ton yo ke lo babongo. Yo pensez ce que pas na ngai ça ne stressinga. Eza ba vie ba Myriam Fubasala. Ya Myriam ni lesbienne. Ah, boyo kibino mo.